Kanga dadi eye na masolo ya bien. Merci de partager l'émission soki omoni yango soki oza abonné na biso te abonne toi. Kanga dadi kanga dadi idéologie ya sika ya ye moko papi geni eh, azalaka moninga na bino mpe te depuis kala. Azalaka moninga na yo te. Azalaka moninga na yo te. Papi gen tolobela vie. Oyo nyonso aza na besoin ayoka masolo ya bien, kende kaka na chaîne YouTube ya Tolobela Vie ya ye moko Papi Gene, ceinture noire, 12e dan en esprit. Kanga dadi eye na masolo ya bien. Kanga dadi eye na masolo ya bien. Merci de partager l'émission soki omoni yango soki oza abonné na biso te abonne toi. Kanga dadi kanga dadi idéologie ya sika ya ye moko Papi Geni eh, azalaka moninga na bino mpe te depuis kala. Azalaka moninga na yo te. Azalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Oyo nyonso aza na besoin ayoka masolo ya bien, kende kaka na chaîne YouTube ya Tolobela Vie ya ye moko Papi Gene, ceinture noire, 12e dan en esprit. Kanga dadi eye na masolo ya bien. Bonjour, voilà, biso tokoti. Soki yo mpe okoti, sala kaka ndenge tolobaka. Zwa kiti, vanda. Vanda tosolola. Tolobaka oyo ezali émission ba responsable, émission ba parents. Tika bana basakana. Yo vanda, soza na mosala zwa na ba casque tia po tosolola. Po makambo oyo etali nde yo. Makambo oyo etali ba parents. Bana mike te. Et puis émission oyo makambo tokoloba etali mpena mingi mingi ba parents kaka nde toloba mikolo. Voilà, esali mwa mikolo tomonani te, eza faute na biso te. Boyebi ke topesaki bino ba promesse awa, tolobaki 2 janvier déjà falaki tobanda déjà ba vitesse mosusu, mais bon, contre temps sur temps, nde tokaniselaki epesaki bongo te. Alors fallait ko réunir ba force biso moko, parce que tozala na bato oyo bayaka bato balobaka kaka no sala boye sala, mais bato bapesaka biso mpenza ba force te. Yango wana omoni yango moko ntango mosusu tokoloba likambo boye, boteni biso mpenza rigueur mingi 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 te, parce que makambo tozalaki nango fallait tosala yango déjà depuis début janvier. Donc contre temps moko monene esalamaki oyo esengaki tozwa makambo nyonso tout. En fait tozali na bato oyo esengaki tokumbela makambo yango, mais bato yango voilà. Donc tobaki tokose fatigue te, ezalaka raison nde wana nde moto esali vraiment que epesa biso mwa mwa contretemps, mais en tout cas nyonso tozango déjà arrangé, donc c'est bon. Alors soki okoti, eloko ya liboso kosala ezalaka mwa partage, tindela baninga mosusu émission oyo po faut eteya bato, faut eteya bato, parce que awa toloba kanga dadi eza conception moko tosala yango mingi mingi mpo toteyaka nde bato. Yango tobenga yango église sans bible. Donc c'est-à-dire awa toyaka mpena mpona tomeka koteya bato, et puis tobisa bino ke to réduire mwa temps vu ba émission toza nango ebele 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 ebele. Alors ça nous permet pas vraiment ya kosala ba émission ya milai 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 milai. Donc ça dit tondosala ba émission nde tobisa bino wana. Donc soki 30 minutes neti oyo, peut-être tokokoma 30 minutes, mais tondosuka mpena nini 30 minutes, 25 minutes, 30 minutes, c'est bon. Tosuki wana po toza mpe na makambo ebele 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 oyo tosala. Bandeko na ngai, naye kokweya na video oyo, nakoya na video oyo, c'est-à-dire bato baoyoka te quoi, bato baoyoka te, bato baoyoka te. Imagine sikoyo soki ezalaki yo osalaka na ndako zamba sor na réalité na oyo yango noko avoyage, avoyageaka, mais asi abanda déjà kosuspecte mwasi na ye. Noko avoyage, atiki mwasi nzoka nde mwasi akotisaka noko moko boye, jo moko boye ayaka wana ndako wana, mobali moto afutaka yango. Ozwaka mpena chaque fin de mois, ofutaka ndako, yo moto ofuta ndako. Ojo moko ayaka aka kosala babétise ya modèle oyo, ayibaka ayibaka ayibaka, amesana na kimoyibi. Et puis mwasi aza monoko, amesana na kimoyibi. Noko asalaki neti faux voyage, neti a voyage mais ya lokuta systématique. Retour ayokuta situation oyo mwasi mpena na mobali mosusu likolo ya mbetu. Eza mawa. Noko abandi kointerroger mobali. Mobali alobi no limbisa ngai mba combien de fois oyaka awa? Oyo eza quantième fois yawa. Oyo mbala liboso. Mbala liboso ya na, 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 avec beaucoup d'assurance comme ça, olongoli mpe bilamba na yo mpena tranquille, otikali mpena ndenge babota yo tranquille. Oyebaki te kena bakoki kopiege yo. Noko colère tellement elekaki, alesi alesi noko bilongo okolata ko bilamba te, zala noko ya bongo, zala bongo. Oh, papa partout ezokende se epa nene ja dosi natindi ja mosusu nazotinda mama zonga wana zonga naboyi naboyi na bino zonga ndumba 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 ndumba. Oyo moto ofuta ndako. Moko atikali bolumbu wana azwi asani afilme ye, afilme ye parce que colère eleki ya mwa eloko akosala te. Colère eleki yo na place ya ndeko osani, yo na place ya ndeko. Nzambe ayebisi nga kende lelo, kobenga ye te, kende kaka kobenga ye te. Olandi? Yo moto oyaka kolala na ndako na nga so nga naza te, yo moto oyaka kolala awa so nga naza te, yo oyaka kolala na ndako na ngai pe so nga naza te, yo moto oyaka kolala awa na ye. Bokotikala nakozwa biloko na ngai nyonso ya ndako na okende nango, otika nombale okovivre na ye. Ah, ok. Eh, orea nalobaka no maître fois olingi nzoto lokola mwasi ya ndumba. Moni sort nango, moni sort nango leo place tosuki. Moni sort nango, hein? Sort nango yango. Moni sort nango place tosuki. Moni sort nango. Azwi nkumba moko oyo osentir ke babengani lokutu mwasi monoko. Bandeko na ngai, il faut nalobaka chaque fois awa, faut kozala responsable. Bolingo baforsaka yango te. Bolingo, moni bolingo baforsaka yango te. Soki omoni ça ne va pas, tika. Soki omoni ezosimba te, que ça marche pas, botambola même boule te. Bazalaka na noko, mais mwasi ayebi déjà que non, noko nde azo voyager boye. Mpona mwasi alobi ya souffrir mingi. Il y a 2-3 jours passé, anga tosola na ndeko moko ya mwasi. Alobi na nga, alobi papa, comme par hasard tosola. Alobi na nga papa ngai, parce que ndeko na ye aza na problème, mobali ça fait bambula asangana su na mwasi na ye te. Esali ke ye ayebisi nga, alobi soki mpo na ye tellement akokoka na ye te, akoyebisa mobali ke en tout cas totia fin na makambo oyo, nga na évolue na nga. Eza nango normal so omoni ke esimbi te, parce que eza eloko moko oyo efaire souffraka, oyo efaire torturaka bato boye na ndako. C'est-à-dire bovandi na moto moko boye na ndako pendant des années, ye osouffrir na likambo wana, mais so obimi kaka libanda, okosalaka eloko wana libanda, okosi moninga. So omoni ça ne va pas, vandisa mobali, yebisa ye ke ça ne va pas. Esili. Oyebisi ye nalingi na ngai esu te. Parce que moto akokango te. Il faut kobima na monde ya hypocrisie. Osala semblant lokola ozolinga moto. Faut bima na monde ya semblant. Parce que soki olingi moto te, yebisa ye clair que non papa, omoni nga nalingi na ngai yo lisusu te. Mama omoni yo nalingi na ngai lisusu te. Pourquoi? Ta ba raison ndenge eza boye, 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 eza boye. Osatisfaire nga te, naosepela na ngai lisusu te. Parce que libala eza eloko esengo. Libala soki okomi ti na niveau oyo, eza mawa trop. Mwasi alobi nde navandaka awa na asufraka, asufraka na nini? Donc mwasi mobali mpe quelque part faut yeba, parce que tokolatisa makambo yango kaka mwasi te, mwasi asali mwasi, faut yeba mobali ozalaka nde nini na mwasi na yo. Est-ce que orépondaka na babesoin ya mwasi na yo? Mpo mwasi no akoma ndenge wana, qu'est-ce que tu fais déjà na mwasi no? Osalaka nini? Est-ce que tu réponds à ses besoins? Parce que tokoloba ah, mwasi aza mabe, ah, mwasi asali bo, mwasi mpo na mwasi mpe apesi argument na ye, mobali azofinga ye oza ndumba, oza ndumba ya mais non, bato baza na baba te, osali mabe ya mais non, osali mabe ndeni bino oye makambo nga amona, mais nyonso oyo omonaka wana olati faute. Pourquoi? Parce que osali yango na ndako oyo mobali wana afutaka. Parce que mobali wana ayebi ke ti lelo yo nde bozala mwasi, abimi na ndako wana bozala nde mwasi ya mobali, asali faux voyage neti kaka ke non avoyage, abeti tour, aye kozonga, aye kokuta bino sikoyo ndenge wana, akangi bino sikoyo ndenge wana. Moto explication eza te. Omoni heure moko boye na vie, mindele, mundele avivaka bongo te, mundele akendaka bongo te, mundele si ça marche pas ayebi soki non, parce que bolingo quelque part ezala mpe intérêt te, eza litomba te. Yo soki ozovivre ndenge wana, litomba no eza nini? Vandisa motu, yebisa ye par exemple mpo bamakambo akosala ezali ebele, batraitement ezali, vandisa, yebisa ye ke non, tala papa ou mama, bon mingi ezala mingi ezala papa, vandisa bapapa tosala traitement parce que nga boye ça ne va pas. Okolinga te lobi oyoka ke nasalaki eloko moko boye ke na ke, parce que ntango nasala eloko wana ebamba moko na trompe, parce que naza encore sous contrôle na yo. Du coup lokola nga nazomona nga clair te, ou soit totika, soki olingi botika, ou soit tokende na traitement, omona liboke na traitement mpe ntango mosusu solution mpe ezwami. Mais boye bato ebele baza kosouffrir, parce que ntango baye kokanga yo boye, yo mo soki omona bilaki no, so nalobaki na ngai to so nazwaki décision ke en tout cas nalingi lisusu te, c'est simple que ça. Bato ebele bazosouffrir na makambo, bato ebele baza kosouffrir, bandeko na ngai, bato ebele bazosouffrir. Sikoyo boye omoni mwasi abimi sikoyo mwasi ya ndumba, oyo eza scandale, oyo eza scandale, parce que faut oyeba déjà ke ntango moto wana azoya akoyela yo, parce que jour yango ye akozwa raison totalement. Bandeko basi, bovivaka na bato na hypocrisie te. Soki omoni ça ne va pas, vandisa ye, yebisa elobaki non, en tout cas papa nga ça ne va pas, nga boye na okontinue na ngai su te. Obengi bato baye, opesi baraison na bino, soki kozala so ndenge nini, c'est-à-dire au moins ozwa courage ya kosala yango ke ozwa courage ya kotrompe ye, parce que ntango yo olobeli yango te, osali yango, donc otrompe ye. Ntango olobeli yango eza bilaki lobi, c'est bon, d'accord, po osala makambo wana oza à l'aise, il faut silana d'abord na motu, parce que motu mposo osila na ye aoya na bakamera ndenge wana mpo filme yo te. Oyo bosilani dans l'amiable, oyebisi no bao kende, ngai mpena tuka nalingi na ngai soutien, mais yo kaka na ndako wana okotisi mobali, bakokuta bino mpena na bato mibali yango mpe bokenda kokotela basi. Eyi ndeko moko mosusu abenganga na batongo eleka mwa mikolo, na batongo ntongo moko boye, ndeko wana abenganga, akenda kokotela mwasi ya bato na ndako, akoteli mwasi, ezaka samedi je crois, akoteli mwasi wana, bazalaka siko likolo. Un temps mobali ya mwasi wana bazali bazali mwa matata, ndeko na alala mpena kuna, mobali ya mwasi wana ye na ntongo, ntango aye na ntongo, erreur asalaki, abengi mwasi na telefone, ayesi abinaka na se mwasi ya biso aza se place na gare na se na temi na se nazosone na porte, moto azofungola te, a na se na immeuble, bango baya likolo, baza so na ba 10e niveau bilo mwa ndenge wana. Mwasi ya biso abi bango d'accord, naofungola. Mwasi ya biso joana alobi yo banda kokita nini escalier, jo akiti avant mwa na so na 9e so na 8e, ayoka alobi na escalier fango na bon, moto akoti na ndako ya kitamba guru. Sikoyo so baye kokanga yo, oyebi ata oza yakuza, ata oza mpena bomba torse neti na filme, nayebaki so baye kokanga yo, ata moto yango ya makasi te, moto wana moto wana obeti alesu nkuba, ozwa mangituka, omata okita. Fo bobangaka mpe makambo. Bato misusu ozomona awa bandako ya basi ebele, ozomona awa mibali mpe bakenda, donc sadi azokende kaka kokota yango mpe na côté spirituel mpe fo obanga mpe te. Banani baleka wana, semence nini bato wana batika wana? Parce que moto nyonso wana ndenge moko te. Ela bato bakroyaka na bafetiche, ya bato basalaka yango, ya bato bapratikaka ya makambo eza ebele. Me yo sikoyo olie ozala mayele. Tala mokili ebebi, bandeko na nga, bandeko mibali, mokili eza ya kobeba. Kokendaka mbangu mbangu ndenge wana te, kona mbangu mbangu ndenge wana te. Tala sikoyo tata mokolo boye bafilme yo, donc eloko oyo okende kosala na makanisi ozalaki nango, donc te sikoyo suki wapi? En tout cas bandeko, makambo ya boye fo eteya bato, eteya bato, eoteya yo d'abord ya liboso kokende kolongola longola longola bilamba na yo ndenge wana te. Sadi baye kokuta bino en flagrant délit, baye kokanga bino ndenge wana. Soki yo mitia na place na yo, so ezalaki yo na place na yo, olingi osala nini? Parce que eloko oyo olingi basala yo te, yo moko osala moninga te. Ye alobi yo non, na banda kotuna ye, ayebisaka ye na mobali na ye bakabwana, me boyo baza place mosusu bokende mpo na oyo kokota kaka na kati ya ndako wana. Ozoluka nini na kati ya ndako wana? Siko mwasi monoko makasi, otikali mpe motakala ndenge wana vraiment, Makambo eza mystique, hein? Makambo eza mystique. Moi je crois que 2025 oyo faut bato bato tout, il faut kosala mwa effort ya komeka kochange moke. Soki omoni ça ne va pas, tika. Soki omoni ke mobali mobali na yo azo répondre na babesoin na yo te, vandisa ye boso, parce que mwasi aboma mpe libala bongo te. Vandisa ye, bosolola, bokoki koluka mpe solution, boke boluki solution. Soki ça va, ça va. Soki ça ne va pas, ah sikoyo au lieu de okosa ye, au lieu de ebimaki yo osali ekobo wana, choix te. En tout cas papa, nga nalingi na ngai suti. Moi je préfère ozala na courage ya kobimisa vérité wana ke otikaka moto ndenge wana. Moto ayebi kaka no yo nde bolingo na ye, yo nde moitié na ye. Donc mpo na ye ayebi ke yo oza bolingo na ye. Donc soki faut pas, akoyela yo mpenza mpe na ndenge faut pas. Mokili ebebi, okendaka mbangu mbangu ndenge wana te. Mokili ebebi, moto ozolinga mpe oyebi ye te. C'est-à-dire olinga mutu, donc ozoboya mobali na yo mpona mpona nzoto. Nzoto batraitaka yango te, mpo nzoto mpe ebelaka te, nzoto mpe ebelaka, nzoto batraitaka yango. Soki omoni mpenaki moto wana olingi ye ya solo, okosala tout, okokambola mpe ya solution te, okosala tout moto wana fo azongela, moto wana fo azonga, osala tout. Nalobi awa, soki omoni ke ça ne va pas, yo moko omoni non, en tout cas babesoin na yo ezokokisama te, ozwi décision na yo, yo moto ozwi décision. Mais au moins oloba ki ogarde yango, ovandi na yo na motema après te loba vérité. Non, en tout cas maman, nga mpena ça ne va pas. En tout cas papa, nga mpena ça ne va pas. Pourquoi? Parce que tala botala botala botala, nazokoka na nga te. Mpo ya de bato oyo baza mpe bongo, baokango te, baotio mpe mbeli te, baotio mpe munduki te. Mais au moins olobi vérité, okomi libre, obomi na yo libala, okomi na yo libre ya kosala nyonso oyo olingi. Mais pendant ke yo yo olobi te, ogarde yango nanu mpo na yo. Donc c'est-à-dire okomi kolinga ojongle, ozokoka kotika ye te, ozokoka kokosa ye ya nini. Ntango ozokoka kotika motu wana te, mais oza kokoka kokosa ye, ozobome deux fois te. Poso oyebisi ye clair, amona mpe mpo ye pa moto avanda ndake. Non, ah sinon oyebisi ye vérité, omoni nga mpena ça ne va pas, tala boye, tala boye, tala boye. Ah eh, bon, ça va, olobi ni te, nalingi su te, parce que naomona ondenge neti nga nazosouffrir, moral nanga eza su calme te, nakoma kandakanda, koma chauffe nga motu, et puis mpo naomona ke solution eza te. En tout cas napesi yo mwa temps boye, so ça ne va pas, voilà, olobi quand même soki ekoarrange yo. Tozala mayele, bandeko mibali, mpe tozala mwa makambo eza ebele ya kosala. Makambo ezali, bakisi ezali, fo komelaka, il faut kotraitaka nzoto, faut kotraite nzoto na yo. Kovanda kaka ndenge wana te. Boevite mpe biloko ya sucre, eza trop na mboko, basukali eza trop. Faut koevite biloko ya sucre. Olukaka mpe mwa babengaka petit cola, ngadiadia, mwa de ngadiadia par jour, mwa nini. Tobomaka sucre na kati ya nzoto oyo. Oyebi age so ezopusana, oyo bato mosusu ti lobamo bavandi tote bango baa mike, bamasanga ebele ebele ebele, mabe mabe mabe, surtout bière ebele ebele ebele, mabe. Okomela mwa moko, baboyi te, okomela mwa moko na yo soki soki osepeli, okomela mwa vin na yo. Neti ngai amela nanga mingi vino, vin, meli vin na ngai calmement, pepele. Évite bamasanga, bamalili na nzoto tout le temps, biloko malili na nzoto tout le temps, c'est pas bon mpo na biso mibali. Conseil gratuit eza kanga dadi mpo okweya na makambo oyo te, parce que mwasi akoyeba noke no alingi, alingi, alingi yango. Soki ozo répondre na babesoin na ye te, osuka boye, osuka boye. Awa moto te, mais soki bakokondane mwasi, mwasi aza condamné. Mais soki otali bien, bokondane mwasi mpo agardaki eloko wana mpo na ye, c'est-à-dire alingi abanda kokosa. Mwasi akosaka te, mwasi akosaka mobali te. Eza ozoboma mobali wana deux fois, trois fois. Zwa décision une fois, yebisaki non, nalingi su te, c'est bon. Moto mpe akokanga yo na nzoto aza te. Voilà, oyo eza kanga dadi. Tolekaki rapidement, tomeka kotalisa bino situation oyo mpona bato babangaka te. Mwasi moko boye, yo moko mpe oyebi ke aza na mobali na ye, oyebi, mais ata kutu ayebi soki no, oh, parce que bazalaka bongo, oh, non, toza na procédure ya divorce, toza na procédure, baza na procédure, maintenant bakabwani te. Yo okozwa assurance mobimba ndenge wana te, eteya yo. Okozwa assurance ndenge wana te, oye mpe na voiture na yo, par exemple ogare, okiti mpo mati mpe likolo, mati mpe donc oyebi nde na yawa, donc naye kosasa, sikoyo basasi yo. Faut faire très très et très attention, bandeko na nga. 2025 oyo, nayebi biso yo ya na vitesse, ya na vitesse moko mystique. Bato mibali ebele baza na problème oyo. Moni basi, yango bien, moi je condamne pas, mais normalement mwasi faut ozala na courage ya koyebisa mobali na yo, po omona mobali mosusu, donc ye arme na ye eza lar lufulakari, atia mbongo, donc c'est-à-dire akotisa mwasi na makambo tu, mpo mwasi moye, mwasi abouge eza te, moye mwasi aloba boye eza te. Mwasi soki atali lar, po basi balingaka mpe mbongo, basi balela lar fort. Mwasi soki atali sikoyo mosolo, misolo. Atali babien wana bi te, nga na otika eloko oyo te. C'est-à-dire mwasi ovivre na yo mpona mbongo, mais un jour omoni sikoyo bongo, c'est très dangereux, parce que mwasi azokanga basentiment na ye tutututu, mokolo moko, mokolo oyo ekoexplose na motu na ye, yebaki alukela liwa, alukela yo liwa, akolukela yo liwa. So ozobela, alobeta so akalkile malamu, jo malamu adaye, jo malamu adaye, mpo siko mosala ndenge nini, mpo danana bozoyoka, bozomona, mais ondiri bona matoi to ondiri bona miso te. Yoka mata, otya mbongo no ange, olinga mwasi, cestadi olakisa mwasi ke yo nde oza Bill Gates, yo moto oza na mbongo mokili mobimba. Non, faut répondaka na besoin mwasi, faut ozala mobali epa mwasi, faut répondaka na babesoin na ye tout. Opesi ye mbongo, c'est bon, obomaka mosusu. Moto akosombela mama cheneta, moto mosusu. Moto akosombela mama babiju, moto mosusu. Moto akomema ye na uwa uwa, moto mosusu. Sikoyo yo oza kote nini? Yo nde moto osombelaka mama cheneta? Yo oza kote nini? Yo nde moto okenda kosisa babesoin mama to ndenge nini? Sikoyo mwana ovandi bono raisonne ya ngai, ngai oyokaki te, toteyaki yo, kanga dali yango ezoteya yo te, ozoyoka te, ozoyoka te, toye koteya yo mosala na biso yango oyo. Lamuka, mwasi nalingako mpo na nini? Est-ce yo mpena osepelisaka mwasi na yo na ndenge bien? Oyo eza émission mikolo, émission ya batata, mpo omona makambo oyo te, mpo oya kokuta boye te un jour. Qu'est-ce que tu fais? Donc yo omona nango normal, ah, super, zwa asomba, asengo super moko, opesi ye 10 super, mais omonaka te ke mwasi wana soki olamuki na ntongo, omonaka te mwasi azala bacolère moko, bomona yango te. Olingi voyage, bon, to voyage, olingi tokende boye, tozonga boye, olingi olia nini, olingi nalia soki nini, nalia eloko eza na Dubai, tokei, tokei kolia na Dubai, otambusa mwasi. Mais c'est mwasi aza limité au fait, azomona ke nyonso onosala, omeme bapesa, omeme wana bambeto bi azolala wana, mais ezofuta rien, ezofuta ye rien, futa dialo. Voilà, oyo eza Kanga Dadi 2025. Tolobaki tokende wana bandenge moko boye. Nzambe aza mokonzi, Nzambe nde mobateli. Merci na baoyo ya biso, na baoyo ya ngai, Washington, grand pays d'Amérique, merci na yo. Il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Jean-Claude Mabanzo sans bino ya mawa trop, bazina gode makulusu na mpe na bato na ngai te, Emile Bamba de Zurich, naozela bino te, naozela bino mpena, naozela bino maboko polele, boyebi. Donc ndeko, ozala mayele. Ah, nabosaka kutu badidie yi bazalaka wana, bageri mboma bazalaka wana. Ndeko, zala mayele. Soki ça ne va pas, surtout ndeko mwasi, bandeko basi, bozala mayele. So ça ne va pas, omoni ke yo olingi eloko wana, pendant ke mobali na yo arépondaka na babesoin, c'est-à-dire akomaka na babesoin na yo wana te. Ye besoin na ye kaka besoin ya mbongo, besoin ya nini boye nini, mais ke besoin oyo yo oza nango, c'est-à-dire eloko oyo ozosenga, ye apesaka yo te, apesa biloko mosusu. Siko mwasi so abeti calcul ntina suka yango, nayebi so mokolo mosusu obeta kuna mwasi yango raisonne mpena te, motu oyo fo, motu oyo fo badébranche, akende. Oui, to ovandaka na mwasi, yebaka mwasi na yo alingi nini te. Bolamuka na mwasi, nomonaka mokolo mosusu, omonaka te mwasi na akandakanda mo te, mwasi na yo, mwasi nde moto akoma kodirige yo, parce que azomona ke osala rien, mwasi akoma kodirige. Soki nde mwasi akodirige yo bongo, omoni teke eza danger moko boye. Mama moto azwaka décision na ndako, mama moto asinyaka, mama moto asinyaka, signature asuki eyalaka pa mama. Le monde en envers. Nyonso mpo nini? Parce que oyebi koza na ba kote moko bokomaka te. So mwasi mpe alingi yo okoma kote wana, mais yo mpo okokoma te mpo oza na ba, c'est-à-dire osuka, osuki. Soki osala ndenge yebela awa, tolobi awa, tofingi moto, napesi yo kaka conseil mpo okutana na makambo oyo te. Yebela, luka solution rapide avant que ekoma trop tard. Merci na bandeko bolandi biso partout dans le monde, merci à vous. Meka kopartage. Kanga Dadi na obaki tondoleka lisusu 30 minutes te. Et voilà, donc meka kopartage. Makambo malamu ezoya nango, makambo malamu ezoya nango, makambo malamu oya nango na nzela, makambo ya bien, makambo mpena ya bien eza nango na nzela. Tokeka mane malembe. Démarche na biso to idéologie na biso ezalaki bato bacomprendre d'abord Kanga Dadi, c'est-à-dire Kanga Dadi mpe ezwa no place nango. T'inquiète pas, toko se déchaîner na Kanga Dadi oyo. Ne vous inquiétez pas, toko déchaîner na ndenge moko ya kosakana te. Mais tobima nanu, tobima nanu, tovandi mpe mwa trop, tobima nanu. À très bientôt tobima, mais topesa bino badate eza te, mais à très bientôt awa tozobima. Donc 2025 nde tobaki to. De toute façon, oyo biso olobaka, tosalaka na biso. Kokanisa te ke mpo tosala eloko wana, yo nde moto oyo opesa biso baforce. Non, détrompe toi, yo moto oyo apesa biso baforce te. Kokanisa bongo te. Biso tokontaka d'abord na autant toloba tosala boye. Nabulaka te ke noni naoba naosala boye, fo Washington nano azala te. Nga moko nanu nabulaka te ke noni naosala boye, fo motu mo. Nga moko nanu yango nabike na nde nalobike na tokosala boye, tokosala boye. Parce que mbula, mbula mpe naona na début, Dieu merci, mbula eza encore na début. Na tokomi na biso na pointe, tozela. Mais à très bientôt, je crois que Nzambe, biso toza bana, bana banzambe vie, biso tozali bana banzambe, biso toza bana banzambe. Mwana Nzambe esimbaka kaka oyo fo esimba. Alors merci na bino tout. Ano oyo mwa vigilance mwa ebele. Keba mpena, keba, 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 keba. Mambo yango toloba yango awa te, toloba yango kote kuna. Yo soki okokuta boye, osani yo na ndako na yo, ozalaka ndenge nini? Osalaka nini na ndako na yo? Tosuki awa, minute na biso ekoki. Kanga Dadi. Asiko mera yebisaki tokodi Kasai.